Bonjour, mbote, bonsoir, ezo dépend na heure nini ozolanda biso partout dans le monde. Bisika bomesana kolanda Kindoki Politique, émission d'analyse politique oyo tokumbelaka bino, topresentelaka bino elongo na ngai moko wa bino Naomi Mpida. Lelo nazali nga moko te, comme d'habitude nazo partager plateau na nga elongo na monsieur Kanku Kalume James, azali moko ya ba activiste awa na mboka na biso pe défenseur des droits de l'homme. Azali na ba casquette ebele, kasi aza pe amesana koya na plateau na biso, aza susu ya représenter te. Tokobanda momo na émission na biso, yambo tobanda topesi yo mbote mwana mboka. Mbote ndeko Naomi Mpila, boni? Santé malamu, malamu, malamu. Alors, toujours na cadre ya koanalyser actualité na biso ya mboka na biso moko na lelo, tozozela kaka gouvernement ebima. Tozozela kaka gouvernement ebima. Mais bandungu-ndungu eza mwa mingi na cadre ya bayi politique. Tozoyoka que ba liste mosusu ekoti, bakombo ekoti bien te, bandungu-ndungu na kati ya bayi politique, ba rumeur selon laquelle mwana mboka Bahati Lukwebo azolinga bapesa ye 5 postes ministériels clés, ba donc makambo mwa ya bongo ebele ebele, alors que population congolaise ezozela gouvernement. Bino bayi société civile bozo étudier makambo yango ndenge nini? Merci mama Naomi mpona motuna oyo. Bambala nyonso nazolemba te koloba que gouvernement oyo tozozela eza na badéfi ebele. Vous savez que toza na problème majeur oyo nalobaki mbala eutaki koleka, ke tokobikaka toujours baproblème oyo de génération en génération aussi longtemps article 78 eza modifié te ya constitution na biso. Ozomona tokozala toujours baproblème koyoka na gauche, mais pour votre information, koyoka ye moko ndeko na biso Bahati ouvertement, bien publiquement na nzela na bino bandeko na biso média. Est ce que yo oza journaliste? Naza na droit te kopose motuna, mais nakopose motuna: est ce que yo en tant que journaliste aussi ozwi propos recueilli ya ye moko Bahati koréclamer 5 ministères? Nayebi te, parce que ezali oyo ezotambola, mais toyebi quelques personnes oyo basali badéclaration lokola ba Steve Mbikai. C'est un individu de l'AFDC, à trahir d'abord AFDC mpona kolanda ndene kulu, et puis ntango amoni ke esimbi te, alobi nono azonga ata na lokola fils prodigue epai ya papa na ye. Mais bakomi kowela susu kosenga bibonga parce que baza moko na bato batravaille malamu te. Mpo na nga vraiment, komona Steve Mbikai kozonga na gouvernement, c'est le sacrilège. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a quel bilan qu'il peut donner aux gens? Mais kotala ndeko na biso Bahati, ntango d'abord aza dans ministre économie, nous avons vu des efforts à fournir. Donc koloba ke ndeko Bahati azo réclamer 5 ministères, eza faux et archi faux. Mais na kati ya cadre ya système de jeu politique ya gouvernement, aza na droit, parce que constitution elobi ke premier ministre aza issu na majorité parlementaire, et lelo majorité parlementaire toza nango ezali Union sacrée, issu na badongolo miso, c'est-à-dire badéputé bauti na FCC, badéputé bauti na PPRD, mpe badéputé oyo bauti na baallié ya FCC batambolisaki malamu te. Tozalaki na choix te. Union sacrée elobi donc na choix te, il faut kana collaborer na bango, et c'est pourquoi basali oyo tobengi Union sacrée, issu ya majorité moko ya kobamba. Nalembaka te koloba yango ke majorité mokonzi ya mboka aza nango eza propre te. Yango biso LCM na MRJCO elongo na bandeko mosusu na UDPS toza kose préparer pour ke na 2023 topesa mokonzi ya mboka majorité parlementaire oyo ya bato basimbi nano makila te. Kozanga majorité parlementaire ezali moko ya baraison ezali kosala ke bato bawela bibonga mpe epesa retard na formation. Certainement, ezali par rapport ya poids politique, parce que lelo mpona koformer gouvernement, on dépend ya poids politique. Et quand on parle ya poids politique, tozomona parti politique oyo eza na badéputé ebele. Et soki tote na kati ya Union sacrée, na baregroupement tuna baparti nyonso baye, l'AFDC aza likolo, Bahati aza na badéputé ebele elongo na baregroupement na ye. UDPS aza badéputé, je pense que bakomi pas même 30 députés, 32 députés. C'est par rapport ya baallié oyo mpe baye oyo biso LCM elongo na Aigle Blanc, maître John Mbaya Ntita, coordonnateur LCM, le changement en marche. Toyebaki na kati ya kopesa Union sacrée plus de 17 députés oyo baza na kati wana. Donc quand on parle ya majorité parlementaire, tozomona poids politique na gouvernement wana ekobima. Donc ministre Sama aza obligé ya kose soumettre na jeu wana, kotala poids politique, et après nde bazwi baposte ministériel. Donc c'est un problème oyo tozosenga na chef de l'État. Toyebi kokende, moto mosusu akoya, mais soki totikali kaka na article 78 oyo, ces problèmes, on en parlera du jour au jour jusqu'à la dernière du temps du monde. Alors mpo na solution ezwama, yango wana azosollicite na chef de l'État, avant mandat na ye esila, aorganiser référendum to modifier quelques articles ya constitution, lokola article 78 oyo eza koloba ke chef de premier ministre abima na majorité parlementaire, nde ezocréer bambutumbutu nyonso. Or soki premier ministre aza nommé par la volonté propre, sans avoir passé na majorité parlementaire, premier chef de l'État moko a nommé premier ministre, alors la formation du gouvernement ekodépendre susu te na bapoids politique, ekodépendre maintenant na qui mérite quelle place. Donc mettre une place, quelqu'un à la place qu'il faut. Mais lelo, à cause ya bapoids politique, à cause de la majorité parlementaire, on peut nous mettre un aventurier, un monsieur qui travaille pas, et du coup, à la ministre, quelqu'un qui n'a rien, quelqu'un qui n'avait pas donc un projet de la société, quelqu'un qui n'avait pas un plan. Mbala moko bozwi, botie kuna. Nde tomonaki makambo na barégime passé, bazozwa docteur azalaki ministre ya santé, bamoni ke kuna travaille bien te, bazwi, balongoli, bake kotia ye na habitat. Akosala nini? Atikala kotanga classe wana te. Mpona koremédier na likambo yango, bakoki? Mpona koremédier na likambo wana, esengeli komodifier d'abord, kobanda na moboko, article 78 ya constitution. Soki balongoli yango que non, le premier ministre sera nommé par la volonté du chef de l'État sans avoir passé na nzela ya bamajorité parlementaire, parce que soki bato totiki kaka na likambo wana ya majorité parlementaire, mpo na gouvernement ebima, bakodépendre na bapoids politique. Parce que quand on parle majorité parlementaire, ezali ngambo ya bato baza na badéputé ebele. Or badéputé ebele, na système de jeu politique ya lelo, tokomi na makambo ya baallié. Okoyoka AFDCA, c'est-à-dire AFDC allié, UDPS A, UDPS allié, MRGCO A, MRGCO allié. Donc babiloko wana ekozanga impact. Siko tant toza tose retrouve na Union sacrée, Union sacrée eza ye moko te. Union sacrée eza UDPS te, Union sacrée ezali AFDCA te, Union sacrée ezali MRGCO te. Union sacrée, c'est l'ensemble ya baregroupement politique na baparti politique oyo basangani mpo na kobimisa gouvernement. Alors bato bakobima wana, bakobima nde na poids politique. Ndomonaki ndeko na biso Sama asengaki bapoids politique wana bapesa bakombo ya baministable, c'est-à-dire bakombo bato oyo bakotia bango. Ce n'est pas lui qui va chercher à nommer, mais c'est les chefs, bakonzi ya baregroupement. Il va quand même choisir na kati ya bato wana. Mama Naomi, nga nayebo nabi keno nga en tant que chef ya regroupement na nga politique, kombo napesi oyo, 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 yo okoboya yango te, mpo nga nakopesa baargument na ngai. Mais kopona na kati na bango. Kasi nde nalobi, mpo na tolonga na likambo wana, esengeli bakobanda na constitution, balongola na wana ya article 78, bachanger yango que le président a nommé premier ministre indépendamment ya ba majorité parlementaire. Mpo soki likambo oyo eza résolu te, mama Naomi, tokozonga ata Félix alongwe, président akoyaka, problème oyo tokodébattre yango lisusu. Toyoka koloba oza na ngambo ya baye bazali kolinga ke baréforme esalama na ngambo ya institution. Mais oui. Ya constitution. Naza kosoutenir yango à 100%. Esengeli réforme esalama, parce que quand on parle de réforme, qu'est-ce que nous sommes en train de voir? Comprendre, lorsqu'on parle de réforme, on voit juste le système. Donc esengeli réforme esalama na tous les niveaux, kobanda d'abord na Cour constitutionnelle ti tosuka na CENI, parce que c'est comme un problème, il faut réforme esalama partout, et moi je soutiens ça. Alors nazokamwa bapeuple congolais oyo bazokende de gauche à droite koloba bamakambo oyo bazozwa, batala poids nango te, l'avenir, autrement dit conséquence nango te. Eza esengo te. Lelo nga mpona nommer premier ministre, il faut d'abord na dépendre na majorité parlementaire et après ko dépendre na majorité parlementaire mpona baministre babima, gouvernement ebima. Ekomi ko dépendre na poids politique. Nde ozomona babuzoba nyonso ezolobama, parti na parti ezobimake: moi, j'ai autant de députés, nga naza na autant de députés. Ezoprime kuna. Mais eza likambo baliste par rapport ya poids politique, mama Naomi. C'est là où se pose le problème. Ndeko na biso Sama aza na haut risque. Yango nga napesaka ete osu 60 réussite na mandat na ye oyo. Napesi 60 ya réussite. Pourquoi? Parce que aza entouré na likambo etali poids politique. Or na kati ya poids politique, Union sacrée asali alliance mpe na bandeko bawuti na FCC oyo toza na mposa komona te na gouvernement. Ngai nasengaki na baémission elekaki, bato nyonso batubeli mabe na bango, baye na Union sacrée. Mpo na nga, si j'étais le chef de l'État, si moi James j'étais le chef à la place du président Félix, ah, napesi bino merci nde boye. Mais lokola toza na posa ya koreconfigurer système ya fonctionnement ya mboka na biso, bino boza lokola baconsultant, les héros dans l'ombre, c'est-à-dire topesa bajeune, topesa bato misusu oyo nano batravaille te chance. Topesi bango wapi? Mama Naomi, yo oza na niveau d'étude nini? Oyo eza question kotuna nga te. Du jour au jour, campus ebimisa combien de licenciés dernièrement? Bacollation eti kosalama, badéfense eti kosalama. IPN ebimisi combien de licenciés, combien de graduats? Campus ebimisi combien? Bel Campus ebimisi combien? Dans ISC ebimisi combien? Donc nous avons combien des universités? Mais on peut pas combien? Moto auti université te, opesi ye poste ministériel. Pour quel problème? Parcours na ye. Il a déjà fait 5 ans universitaire, c'est là déjà, c'est une expérience. Moi, je pense que eloko ezobima mboka eza nini? Moto asisi université na ye, boyebi so oza na expérience te. Mais siko aso expérience wana kindoki na magie. Mais moto auti kotanga, pesa ye mosala. On a les conseillers administratifs, pourquoi? Place ya baconseiller eza ya nini? Donc ce qui basalaka mosala te. Un conseiller, il est là pour guider celui qui dirige, lui donner les initiatives. Ah, nga naza ancien, nga naza mbiaka, donc namoni na likambo oyo mo mpasi bapesi oyo, on fait ça, on fait ça, bazore. C'est comme ça, c'est comme ça, ça se passe partout. Donc si moi j'étais à la place du chef de l'État, bandeko nyonso bauti na FCC wana, bandeko nyonso tout, ata asala pendant même un jour na gouvernement, nayebi so ozotikala consultant. To essayer bango, soki tomoni ke esimbi te, dans le prochain jour, on doit maintenant vous récupérer. Totie bango lokola bajoueur de touche, totie bango lokola bato mo baréserve, nde tongai tomona attachement na bango ya solo. Soki baye nde baye wana, nga bato tu oyo bauti na FCC, bato nyonso na baye pour 3 buts. Naolemba te koloba bango. Premier but, baye wana mpona baprotéger biloko na bango bayiba. Mais malheureusement, nazo mpe nazo décourager bango. Mokonzi ya mboka, il n'est pas comme les autres, lui, il n'aime pas l'impunité. Donc on ne doit pas fouiner dans le passé. Mais si tu avais causé des bavures, boluka baboma na nsima baimmunité na bino, on doit donc vous retrouver, vous récupérer. Donc, baye pour le premier objectif, il y a koyeba comment protéger bilo bayiba. Ya mibale, baye na kati ya gouvernement ou la Union sacrée mpona koyeba na kati ya kogarder babiloko na, donc c'est-à-dire baza déjà na baliste noire, c'est-à-dire na suite ya bacrime na bango basala, bazala poursuivi te na justice à cause ya protection ya bafonction bakoki kozwa. Et la troisième des choses, c'est pour faire échouer la mission du chef de l'État. Je pense que nous allons y arriver. N'est-ce pas que batiki ba famille politique na bango baye non, maman. Soutenir soki bango bazalaki te quand même, soki bango bazalaki te, mais bochanger mpe bureau définitif ya Sénat te ni ya Assemblée nationale. Oyebi, tolobaka eloko moko en politique, mutu oyo asala déjà mabe, soki atubeli, tokoki kopesa confiance à 100 te. Tobenga bango lokola na spiritualité, baza lokola babébé spirituel. Moto abongoli motema sika, soki obeti libaku, ana facilité ya kopengwa na seconde. Ozo comprendre? Donc ezali bato oyo bamesani déjà na mabe. Donc bamese déjà na kodétourner. To naza sur tokolobela likambo oyo etali EPSP, EPST, tokolobela yango. Donc bato wana baye na motema mobimba te. Nazo koincriminer bango nyonso te. Na kati ya bato baye, eza na bato baye na motema mobimba, totubeli, totiki mpe tokozonga lisusu te. Mais mingimingi, bamisusu mpe baye wana bazali envoyé. Je vous rappelle quelque chose oyo babeteli nga lisolo te, ngai moko nalandaki yango. Navandi na TV na ngai, nazolanda ndeko na biso Mende alobi ke soki ngai naye na Union sacrée, na Union sacrée pour la nation, c'est parce que nazwaki permission epai autorité morale na nga, Joseph Kabila. Mais na ntango azopesa moto oyo ngai nakabwani na ye, ok, ngai nakabwani na mwasi, nazopesa exemple, nakabwani na mwasi na ngai. Sikoyo ntango tokabwani na ye, ngai nde déjà relation eza te. Maintenant, surtout boye, ntango nasali société na nga, mwasi wana azotindela nga ndeko na ye ke kende otravailler na ye, nakozala baréserve mpo nayebi te aye mpona adétruire oyo te, mpo amona nga na souffrir, to mpe est ce que vraiment aye mpo asunga nga. Ekozala na cadre ya aide. Tokende na dossier mosusu mpo tozopusana, télévision eza ngonga. Dossier ya élection, mwa ndungundungu eza de partout, bason de cloche ezoyokana que élection ekomi na mwa kokoso. Déjà tozwi plus de 2 ans, 2 ans na ndambu. CENI eza na réforme moko te. Président CENI aseka akotaki, mwa ndungundungu esalemi. Donc bato ya institution ya CENI nano bakoti mpenza na marche te, nyonso ezosalama malamu te. Et puis likambo ya élection na 2023 ezomitunama. Il faudrait tokende na recensement. Eza na moko ya baparti politique econditionné élection na recensement. Bino baye ya activité ya ba na ngambu ya baactiviste de droit de l'homme, bino moto botalaka makambo oyo ezali ya société civile, analyse na bino, likambo ya élection eza ndenge nini? D'abord, mama Naomi, esengoli oyeba ke CENI eza régie, eza na personnalité juridique nango basé na article 211 ya constitution na biso ya mboka, oyo eza koreconnaître CENI lokola organe ya koorganiser baélection, kosala barecensement, kosala baenrôlement ya baélecteur et tout consort. C'est leur travail. Maintenant, nous avons un problème oyo bacongolais bazozanga kocomprendre. Emoso navai na TV, nazotala to mpe nazoyoka bato mosusu, nazoseka makasi. Tozalaki na mutu oyo asali 18 ans na pouvoir, il a rien fait de bon. Oyo tomoni eloko ya malonga te durant 18 ans. Bozalaki awa, bozotindika ye te ke élection, élection. Mais ndeko oyo, à peine 2 ans ya kodiriger, bokomi kosala bablabla. Nga nazokama bandeko ya CENCO. Naza sur bami koluka mpe bamituka, bami koluka bambongo, bamakele bakomi kobanda wana. CENCO wana, bango nde baza la base ya batuerie ya bato ebele. Soki lo tozo regretter Rossy Mukendi, c'est à cause ya basango wana. Mais soki mpe bango batelema ete élection. Non, écoutez, mama Naomi, il y a lelo oyo chef de l'État Félix akabwani na Kabila, makila etangi. Ntango azwi pouvoir na ye, makila etangi. C'est pour vous dire qu'il y a plusieurs manières, plusieurs moyens de changer des choses, ya kosala makambo malamu. Eza kaka teke na bamarche, eza kaka teke na mambo ebele, eza kaka te na kosusciter bahaine epai ya bato. Donc ndeko, na likambo etali CENI, nga nazoyebisa bapeuple congolais bazala calme mpo na baélection. Totika d'abord to résoudre problème ya CENI. Na niveau ya CENI, il faut réformer esalama. Nous devons dégager les mauvais systèmes et dégager les acteurs du système. Deux choses à faire à la CENI. Dans le système, c'est quoi? Il y a certaines lois organiques oyo eza kopesa nzela malamu te na baélection. Nayokaki, je confirme pas, que le chef de l'État a le besoin ya kozongisa élection présidentielle à deux tours, ole esalamaka kaka tour moko. C'est parmi aussi les bonnes choses que nous nous souhaitons. Alors, mpona kopesa kimia na mboka Congo, soki esenga biso recensement, où est le mal? Parce que toyebani te qui est qui na baélection passée. Selon batechnicien, recensement wana ezozwa motuya ya mbongo ebele na terme ya somme et puis na terme ya temps. Mais. Combien de mbongo oyo ebima na babuzoba na mboka oyo bandeko wana badetona, balia, balia, balia? Mais soki kodépenser mbongo mpona obika, où est le mal? On a toujours dit que la santé n'a pas de prix. Donc soki esengeli kodépenser mbongo mpona koyeba normalement qui est qui ici au Congo, où est le mal? On doit recenser les gens. On doit passer aux réformes. Temps oyo ekozwa. Mais ça dépend pas du temps, ça dépend de l'objectif ya likambo. Objectif toza nango, ce n'est pas ya koprolonger baséjour ya mwana mboka Félix na pouvoir. Non, eza que à départ na ye, atika kimia, azala te lokola bandeko mosusu, akei apille, akei atiki mboka par terre, oyo akoya bandi kozwa pasi. Lelo chef de l'État akomokita ntina niveau ya kokende na zando mpo aluka solution ya zando oyo Ngobila azokoka koluka solution te. Tout ça, c'est là à la tête du chef de l'État. Kala te bakobenga ye mpe lisusu awa quoi, rail ya Kimwenza, place batrain na biso ezoleka, ebukani. Bourgmestre azoloba te, gouverneur azoloba te, ministre ya transport azoloba te. Esikali kaka chef de l'État akita lisusu sur terrain, akoma lisusu ministre ya transport. Donc voilà les problèmes que nous ont légués ceux-là qui ont travaillé durant 18 ans. C'est pourquoi nous voulons à ce que le chef de l'État actuel azala ta moke et ye moko alobaki que faire des mandats, c'est trop pour lui. Alors mponi bozotia ye bapression? On va regarder les élections ekosalama, mais laissons, si pour assurer la paix et la tranquillité, un bon avenir au peuple congolais, avant baélection, soki ezosenga recensement, allons-y. Soki ezosenga réforme, allons-y. Objectif, élection ekosalama. En cas tokomi na 2023, élection esalami te. Mais élection nini, constitution ebongisi to nini esalama? Mama Naomi, élection esengelaki esalama na 2016, esalamaka, ekosalamaka na 2019. Le temps n'est pas un problème. Le temps n'est pas un problème. Le problème, c'est la réalisation de ce que nous voulons. Tolingi baélection esalama, donc esalama na 2024, il y a pas un problème. Pas violation de la constitution? Non, vous savez, il y a certaines circonstances oyo ekomelaka bato pour essayer pas de violer, mais de prolonger. C'est pas violer. Violer, ça veut dire lelo Félix atema que non, pas d'élection, tata be moko, maman be moko, école be moko. Ah là, maintenant, il a violé la constitution. Mais ce qui est ma solution, ligne de solution pour que élection soit transparent, libre et indépendant, et c'est un recensement, tokela recensement. Bino baactiviste ya droit de l'homme, bobundisa Kabila na 2018 pour qu'organiser baélection. Et pourquoi bozo ndima que Félix a Tobundisa ndeko na biso Kabila parce que ndeko na biso Kabila azalaki na bonne volonté ti osala makambo. Est-ce boyebi ke Kabila longo na pouvoir, azali na esengo te? Si ça dépendait de Kabila, eloko ebomisi bangosi. Eloko ebomisi alors qu'atie dauphin na ye, esengo te mpo nani? Eloko, non, omoni, aza asesentaki coincé partout. Biso bapeuple totelemi, baoccidentaux batelemi et tout le monde atema. Ah ah, oyo so na meki, soit c'est moi qui va mourir, soit il a cédé par contrainte. Si ça dépendait de Kabila, mais élection esalama te. Bongo bino bobosani que Kabila aza parmi bara président ya Afrique oyo atiki bokonzi na age na ye, et puis ezalaki première fois que tozwa alternance pour Mais tobetelaki yango maboko, mais ezali eloba mpe tobengaka apesi eloko na motema te. Bozo reconnaître yango te. Tozo reconnaître alternance. Ngai naza parmi bato bazolinga, nazotelemela bacongolais oyo balukaki bakanga Kabila, Kabila akende exil. Nalobaka yango awa, toza na posa na ye. C'est donc un monument vivant pour nous na oyo kotala alternance na kati ya mboka. Mais malgré asalaki yango à contre cœur, mais esalami. Tout le monde le sait qu'asalaki yango à contre cœur. Si c'était pas contre cœur, mbele bamabunda bamaka respect na chef de l'État Félix te, mbele balexi Tambwe Mama bamaka chef de l'État barespecte, elinga asalama te. Mbele divorce ya FCC CACH elinga osalama te. Pourquoi esalamaki? Parce que chef d'État bi que je me suis senti humilié, insulté, abandonné partout. Orépondre na question na ngai te. En cas de non tenir élection, nini esalama? Ngai nalobi boye: il y aura les élections. À votre réponse, il y aura les élections. En 2023. Et en 2023 te, et en 2024 to pe 2025, on n'a pas notre problème. Notre problème, c'est que élection eza nde vraie élection, parce que depuis makambo élection banda ti lelo, tosala élection malamu te. Il y a toujours de problème sur problème. Donc yango tolingi ya mbala oyo tosala élection oyo esengeli ya malamu. Yo ozalaki mpe moko ya bacandidat malheureux na 2018. Soki okoki koloba eloko moko oreprocha na CENI na biso na ntango wana, ezali nini? D'abord, un, insuffisance ya travail na bango. Nazalaki na batémoin na nga, plus de 3000 témoins, mais je vous dis que okende boye na mokolo ya dépouillement mpona tozwa baPV na biso, tout consort, oke oyo esili, oyo eza te. Batémoin bakomi kozwa babic, bazokoma oyo baaffiche na tableau. Y avait pas du sérieux. Bamisusu tokaki komona babulletin de vote ya bato misusu babwaki na nsima ya baekole. Donc il y avait du désordre oyo biso tozalaki kovivre sur terrain. Donc yango eza na kati ya bacontestation mamo ebele et tout consort. Donc CENI ya kala jamais ekoki kokamba biso na élection ezoya. Tokoboya yango. Yango tosenga chef de l'État amema biso na réforme na recensement. Tobimi na cadre ya élection, toloba likambo etali vaccin COVID-19. Lelo oyo bapays ebele na Europe baboyi kosalela vaccin oyo, kasi biso toyambi yango mpe le 15 mars awa vaccination ezobanda, to mpe campagne ya mobilisation. Yo, ntango ozomona likambo wana, ozomaniola yango lolenge nini? Bon, mpona likambo etali vaccin, nalandaki chef de l'État alobaki ke ezali parmi basolution oyo esengeli koessayer mpona kocalmer développement ya coronavirus. Mais alobaki ke baza na kati ya observation ya kotala baeffet nango na bamboka misusu. Si eza na baeffet moko indésirable, ekosalama te. Mais ntango mpe so bane, ce n'est pas forcé, ce n'est pas obligatoire, eza mpe bacatégorie. Eza obligatoire te, alors que na bapays lokola Danemark, na Paris déjà plus de 33 personnes bakufi likolo ya vaccin wana. Mais biso tozolinga nde tobanda kosalela yango. Eza na kati ya baanalyse, bazoanalyse, on doit voir ce que ça peut donner. Nga mpe naza parmi bato oyo toza lisu likolo na lisu. Donc tozolanda likambo wana ya vaccin. Soki tomoni ya ça ne va pas, tokobima na bitando ike mpe tokotelemela yango. Alors lokola bazobanda d'abord na bandeko na biso bamédecin bande, parce que namoni il y a au moins cinq hôpitaux qu'on a choisi, entre autres Monkole, clinique universitaire. Alors totala babanda na badocteur, bacorps médical, nde tokoyeba ce que ça peut donner à la suite du temps. Soki toremarquer qu'il y a vraiment des dangers sur ça, naza sûr te ke mokonzi ya mboka kondima peuple oyo azobundela bike nga na kolia fufu bien. Soki kimi ekoti, na ndimi te akoki kopermettre bacongolais na ye, bapeuple na ye, bana na ye bakufa parce que non. Oza médecin te, kasi oza moko ya baanalyste ya mboka na biso. Likambo ya COVID tozolobela yango toujours. Soki vaccin etamboli, esali bien, est ce que eza nécessaire to continuer na couvre-feu na biloko nyonso toomona lelo? Bon, couvre-feu ezali eloko moko, je pense que bientôt là bakolongola mesure wana, parce que selon bamédecin balobi qu'à partir ya butu nde maladie wana ezocircule makasi. Yango bazolinga te koexpose peuple congolais. Bazotala babus en commun te, kaka na butu. Mais non, tu sais, pour d'abord na butu moi eza te. Vous devez savoir ça, parce que c'est une virus, donc azosupporter moi te, asupporter chaleur te, ana posi ya malili. Donc yango wana bazotala ke na kati ya babar à partir de 21 22 heures, il y a des endroits climatisés lokola place tozali et tout consort, ozo comprendre. Donc butu ezo faciliter contamination, nde bazolinga te ke peuple congolais azala exposé. Mais soki bamoni ke moi tozozonga nsima, bato ya contamination ezodiminue, on va enlever les mesures. Peuple congolais, nalobaka eloko moko: Congo bololo ezalaka bololo, mais etraitaka malaria. Biso ntango toyai kokola, mpo nga akoli mingi na mboka, nga akoli mingi na mboka, nga aza Kinois te, nga aza mwana mboka, nakoli na mboka. Na mboka biso tokoli na bakongo bololo na bakotongola oyo biso tokoli nango. Donc okomona ozobela, nga baperfusanga te na bomwana, ti lelo mpe natikala kozwa transfusion te. Pourquoi? Omela kongo bololo, okangi zolo, koko asimbeli yo nzete, soki omeli te na kobeta yo, ezopesa yo mpasi, mais ebikisi yo. Donc ce qui veut dire quoi? Bamesure nyonso bakonzi ya mboka bazotia, soki eza mpona intérêt na biso moko, totosa. Tokomi presque na suka émission ya biso mokolo ya lelo. Liloba no ya suka mpona mission lelo ekoyoza? Liloba na nga suka, vraiment nalingaki toloba likambo etali condamnation ya ndeko na biso oyo azalaka major, parce que faut badégrader ye, ndeko na biso Karine. Nasepe ndenge justice econdamné 40 ans, nasepeli. Mais mpo na ngai, nalingaki vraiment condamné à perpétuité, parce que ndeko na biso Rossy akufi kaka boye. Tozosenga mpe na dossier oyo etali dossier ya EPST, ya détournement wana. Tomoni ndeko na biso Michel Jamba aza ko à tout moment kolobela likambo etali ministre, que c'est sur ordre babimisi un fonds de plus de 56 millions mpona kaka kofinancer TENAFEP. Eloko nyama malonga tomonaki. Donc détournement eza wana. Ngai asengi justice acondamner kaka te baprésumé wana ya badétournement, mais aussi les commanditaires, qui est le ministre de l'EPST là, Willy là. Il faut que il pèse un peu, donc interpellé à ces dossiers là, parce que tolingi détourne. Tala bato ndenge so olandi discours nini, procès wana ezokitanama ya miso, omonake bato badétourné volontairement. Ça s'appelle détournement volontaire, mpona kosaboter que chef de l'État réussir te. Yango ngai nazolela na gouvernement kobima ebele. Soki chef de l'État alobaki na Kinkole ke non, alobi, je pense c'était un dimanche passé, alobaki ke non, gouvernement ezobima eza ya bacommando, les gens du travail. To mposa te balata biso baveste, non, bokangela biso bachemise, bozala sur terrain, botravailler. Oyo ya kotravailler te na vision chef de l'État, nkombo na ye bic rouge, tokobenga na ye. Eloko ya suka mosusu ezali par rapport ya bandeko nyonso oyo batravaillaki makasi na lutte oyo etali Union sacrée. Donc tosenga na Premier ministre, na chef de l'État, atika bato wana te. Récompense. Donc, récompense ezala pas seulement na baposte ministériel, baposte na bamandature, mais récompense moko par rapport ya un bon remerciement, tu vois. Ekozala eloko moko ya malamu. Motu ase sacrifier mpona kosauver honneur ya mboka, c'est une très bonne chose. E wana nde ezali lutte na biso, bandeko na biso ya LCM elongo na coordonnateur maître John Mbaya Ntita. Donc oyo tozosala lutte na LC pour que chef de l'État a se sentir en sécurité. Bino mpe ozela poste? Bon, vous savez, nakozala direct mpe clair. Toza na mposa changement. Nous sommes encore trop jeunes, nous avons étudié et nous sommes disponibles pour la kosala ya mboka. Pour le problème du pays, je vous avais dit, non, ce n'est pas dans cette émission, dans une autre émission politique, j'avais dit que ce que esengeli tokita na Beni, basimisa mpe manduki. Nzambe apermettaki na Josué asima manduki abunda, Moïse abuka mabolongo abondela. Donc tokozala na bapasteur bazobuka mabolongo, biso mpe bapasteur misusu na baelongo ya bato mosusu tosimbi mpe manduki, tobengani monguna. Na dossier oyo nde tosilisi émission mokolo na lelo. Topesi yo merci na ndenge oyambaki, ondimaki koyandola na mituna na biso. Merci na équipe technique oyo ezalaki nanga mokolo na lelo, mpe merci na baye nyonso bolinga kolanda émission na bino Kindoki Politique. Ngai na bino tokutani mikolo ezali koya, toujours na souci ya koservir bino ndenge bolingaka, d'une manière très très professionnelle. Kimia na mabota na bino.